Babengi papa wa Roma ngana kombo ya yote. Na maman opposant Félix na yebi bango bien. Na yebi bango tabino to boko beta la bino. Et simba benga so na beto ka ma fait aïe c'est que continue. Na yebi bango na fana na bango na vivant na bango. Na yebi bango. Que tu premier na gumbami tika ofinga falu. Tika ofinga mbemba. Surtout Fayoum, Bouquet Tutika. Parce que Bitumba sont les années 2023. Oh, peut-être ce qui fait ça s'organiser. Moi, pas te bomba maka. Dans 2027 élection, il sera l'homme le plus ridicule d'Afrique et du Congo. Donc, ben Batoubaye Bayamo. Félix Nakabila Bayama Kabola Congo. Félix a justice, Kabila a séni. Tala na mboka la biso. Congolais na yebi. Ngai na ye na pesi fait batu bazomona. Mais ya bango na nkuku na sa mesa. Le Rwanda nous a tout pris. Le Rwanda nous a détruit. Mais le Rwanda a tika rozwa biso prix Nobel de la paix na biso te. Un jour, le Congo va coloniser l'Ouganda. Un jour, le Rwanda payera le prix de la trahison. Oh, Babengane n'a pas de... Ah non, c'est un montage. Un général Babengane n'a armé. Bien sûr, mon nom. C'est armé Koufiti. Mbote mingi na bino bandeko balandia Ibwakungu télévision. Merci na ndenge boza ebele libosa ba télévision na bino pona kolanda chaîne na bino Ibwakungu télévision. Lelo toye awa na palais du peuple, donc rentrée parlementaire toye kokutana na ba député poto soana bango par rapport ya makambo ndenge nyezo le kalamboka to tout à l'heure tozo kotana kati awa to kozola bino honorable Daniel Safou Yendazali invité na biso to kosoani na mwa molai par rapport ya makambo uti kolega kuna par rapport ya message oyo bapesi kuna na Assemblée nationale pe na Sénat, donc to kozana et to koloba to meka pe kosoani na mwa molai. Merci beaucoup na bino tout bobenga biso bozo komela biso en tout cas to kosala tout sala musala ndenge bino bato botala biso bozali kolinga eleka na caméra tozana Jordan Kambala en tout cas yende mtasimbi masolo ya réalisation montage tout na PC ba mbote puis ba mbote belé na grados qui a la liambi mobala ma peka carré depuis Paris na peso ba mbote belé ton na moni Doudou Chalumbu prêtre ya lingwala na peso ba mbote belé donc to continue quand to soana honorable Daniel Safou et bongo tozongi après mbote honorable Daniel Safou mbote ndeko maman nangai kwa bino basinga na benga bino ba maman. OK. Boni musala bozongeli déjà musala kokoba musala ba pesa biso na peuple ata balobi biso to kosala musala au peuple pesa biso. Musala ezokoba les ezaki rentré tozongeli lelo musala kokoba musala elengi pamba te to kobundela bayimboka. Nous battons pour l'intérêt général. Les gens qui sont l'entité sont l'intérêt général. Pas l'intérêt personnel, mais général. Pas l'intérêt de ma mère, non plus aussi de ma famille, mais l'intérêt du Congo. C'est ça. Ok, merci beaucoup. Toyokaki au Boga Kimbela pour Martin Fayoulou. Mbalamoko invitation est libre. On a des simbités. Mume bula moche kaka. Ba me bwana ntoto. Mume bula moche kaka. Ba me bwana ntoto. Obeti nini? Pour le côté la biso bandundu. Mais nga naza bandundu, naza Congo central, naza Kasai, naza Congo. Nakola mwana tongo je suis bandundu. Nakola tongo je suis munande. Naona mwana tongo na komi na ngai na national. Naza Congo, mais c'est le Congo, c'est Daniel Safou. Tako zo alors mube bula moche kaka. Ah ba me bwana ntoto. Na komi bandundu.
moche kaka parce que omoni invitation ya justice à l'endroit de Martin Fayulu nous à la sonne pour la biso un grand leader na Trump na ye babengisa na justice ça prouve à suffisance que nous avons la population or biso to contrôler Kinshasa de la kisiamo appel on a boakaki ezongisi bango aussi invitation libre ntango ozotourne eza babisimbi te eza mo babisimbi te nous maîtrisons la vie de Kinshasa mpe bilangage ino okoloba bakino batelemi kwa Kinshasa nga nabenga yango province ya Léopoldville eza bandundu Kinshasa Congo central ya nango tribalisme te ozolanga découpage ya Congo à la sortie d'espace de la table ronde donc il y a 6 provinces Kinshasa bandundu Congo central et on va donner la province à Léopoldville. C'est là où il y a l'épicentre, il y a population à Kinshasa. Donc on a Bois-Kimbele, la province à Léopoldville, invitation à faire le limon. Eh, on a Zoloba, vous me pour la moche kaka. Moche kaka. Ba me bois dans toto. Moche. Ni balete moko kaka. Kotala de bazofinga bazoloba ngaza kuna te j'ai atteint le niveau d'un homme d'État il encaisse on l'injurie il n'y a pas les députés les plus injuriés du Congo ça Daniel Saf maître Nangaï et Tshisekedi wa Mulumba il a connu 1000 et une injures mais j'ai appris une chose de Tshisekedi wa Mulumba le silence c'est une arme finga no ngai ngaka ni munoko mais Daniel Safa kana munoko pona ko bi homme d'état Daniel Safa kala ba ka to banga ngai na banga nga sali ba sport ebele na sali judo na sali mukuzu ngako bo minga na maboko ndio mona nga kola na nzoto na ngate na vrai akuza na ko sa minga na bukio na bukio kingo mais na komi homme d'état ba kubuto na kuti na parlement banjoli balokondo basheriba okende bakulutu na zana bango babileki kokoma homme d'état tala nzela nango yango homme d'état c'est l'arcanteya la maîtrise de soi le silence oso okangi munoko oyoka mingi nga nabanga na mboko ngai danesa na muna kobanga nga mwana kisasa na muna kobanga naye bobeta likofi naye bobalola mutu nakolia o na mino ozola na ngai nga mwana matete naye bobambola likofi naye bokima likofi so nakangi yo nakumi kata nakangi nakoboma yo mais lelo babi nakomi homme d'état ate ofingi nga mwana azongisa ate ofingi mwasi na ngai lobi bomona baofinga mpe mama na nga atekaka mapa bato bakoma ofinga me mama natekaka mapa papa nakufa amobola mais self-man na mitongi nga moko c'est ça ma fierté référence à la jeunesse congolaise moko kaka bame bois na ntoto moche kaka me bula moche kaka donc ça veut dire que ta bozo finga tala to 500 députés bazo attaquer penza nyonso bakoisa za Daniel Safa mais kimbango bakoisa la alobaka liloba moko babombi 30 ans na prison les noirs deviendront les blancs deviendront les noirs ngaza na nzela fumu kimbango po baokanisa o Daniel Safa akota FCC non boza na nostalgie ya bachibala basami badibanga bato basombi na kabila boza na nostalgie wana moi j'ai une mission divine nana mission na mboko nana mission mune na mboko so bato babouge nga mpe na bouge le vrai opposant Félix Nambo Zanga le vrai opposant ya coalition na bango diabolico politique Zanga tala Félix Akenda a signé kona Kabila balobelaki te badedona ye me nga kaka frère apama na kopesa mama na ngai Daniel Safwe Daniel oh Félix kutu oyo alalaka kuna epa Kabila asimbaka na bangando na ye
a tout na China Rambo ce crocodile ça c'est un crocodile de Tanganyika alota bangando na ye baliaka na ye balalaka na ye mais bolingi bodédouanier ye mais muto photo telema mboka mais ça Félix do telemela Daniel frère apambaka pesi akoti MCC na nomona soki nsima te naza nani mwana Mahama Londa mwana papa Alphonse Muchemuni koko Numbi Nsungu Malonda Manunji miseke peuple azolandela ngai azosurveille ngai c'est ça la démocratie ozolanda ngai bato fo bayeba je ne trahirai jamais le Congo nena lobelo ko moko bato bakanga Tshisekedi wa Mulumba premier ministre Mobutu alongoli journaliste a retourné question mais c'est Tshisekedi maintenant que vous n'êtes plus premier ministre vous allez faire quoi il y a aucune réponse à mettre n'a pas ça la bomba on va Tshisekedi va devenir bien en terre na bango bateau soit disant bateau na ba sala makambo na ba kota na fufu ba kota na fufu so ba lié ba bosani muto a sel bolia fufu wala Tshisekedi a loba ceci j'ai le pouvoir du combattant face à la dictature donc Tshisekedi démontre que l'opposition c'est un pouvoir combattre les mal les antivaleurs c'est un pouvoir. Comment pouvoir on a zana on peuple appelé Singai. Il y a combattre Félix na Kabila. Ezel lengi kolega mbongo. Lelo safu. Ne nazara mo amkira mo na ba kesse ba Holanda mo na batu. Ba papa Wemba, ba Weranson, ba Jibe, lelo eza safu. So na kitie sika na bisio ne lengi. Elengi na leki mbongo. Le leadership compatriot. Leadership wana bana mboka. Bolela ati na obetango. Pa! Moche kaka. Moche kaka. Mikolo Roya romona ba ville morte. Ba journée sans presse, les aba initiative à Daniel Safou. C'est-à-dire que Mikolo Roya nana même Félix a diminué poids. Mona mneneti a Konda. Mikolo Zoya frappe la vraie opposition. Moni ngane nazaro na ba maître belé moni koto Tshisekedi. Moni koto Lumumba. Koto mso bimo moni mulele. Est-ce que oui? Baboma ebi était bino ba jeune. Oui bien na histoire. Na histoire. Mais histoire le kutat. Babimisa nganga na Mobutu. Un homme intelligent, un visionnaire. Bakosaye na ba négociation kaka. Batinda bomboko mulela ngo kana Mobutu aye baboma e. Ya moninga pas de négociation. Nous commenter Félix Abenganga te Daniel Safou. Je m'inspire de Moulele. Oh Kabila Bengala Kingaka. Je m'inspire de Moulele. Ok, n'a pas Kingakati. Jamais n'a tama kona Kingakati. Ozo kala kena. Tu vois, les gens sont en train de fabriquer un monstre. Daniel Safou va fabriquer un monstre. Batak Nyoso, Daniel Safou. En bien comme en mal, en tant qu'opérateur politique, nous avons les Makasi. Quel est le réseau social? Makambo Azolo Belobama déjà. Amela Diamba. Asala boye. Tshisekedi va finir un talibomati. Nous tous ça ba kenene na sana. Donc je suis nana nzela oyo ya sacrifice, ya pasi. Eza nzela kitate. Nzela kotonga banda kote. Eza nzela lolendo ya lokumu. Ozola nanga nzela kimbangu, nzela Tshisekedi, nzela mulele. Muni nzela ko. Ngamona mulele ermo. Mulele moni ba pecho basali mobulu na Mali ba masalanga o ba ko ici président Mali ko tikana loba sikoya ko mona ngana za yima ba o ba ko ici président Mali ba masalanga ba benganga Ernios o dadede kuna pea ba pecho beaucoup ara mona beta banga non mikolo cuivre zo mona banzete na Équateur. Tu comprends? Donc j'aime le Congo, j'aime ma mère. So la bina procéder ndenge bango ba procéda Congo ekufi ndi omoninga ya blagité oyebi naza penda prépe ndako mona na koma député na politicien te na mboko mutambuja za 2023 mama na bomba ndelo so Félix a organisé l'élection na penga na ye na mboko 2023
Félix eza tembete na lobango songa avec député de katanga liboko na talia la bieza ndenga na momao na tchemai na mborote 2023 na repesa Félix ata jour moko même pas une minute o élection ezate na bengani e butu na hotel misa pepe na degré moko hein ba système pe na kati ozala baso moninga ya wana député na ba masala na Nigeria ya Mali ya Algérie moni ba relation la zala na la raté non raison neni mambo ko na est neni coalition zo memela biso na aussi prendre les balles. Si Félix ne prend pas des choses au sérieux na ko si prendre na tchemai na ko si prendre na mboka o hein mais place na ko zoyer pena mobimba eza 2023 na mobali ndeti hier na mobali ndeti mbali nyoso na lobaka ngo so bo invalide ngai na olakisa bino naza mobali siko na zoyebisa suna bayi mboka tia caméra boa resengo mwana na bino leki na bino ya na bino aza député botindinga mpona mosala na bino me boyeba politiko ya kala ya Congo ma pembeni ya mbala oyo président suka sakani na biso eza Kabila ya suka nazoko je pe kosakana na biso mais na biso 2023 tomoni lelo na Sénat a surprendre bato bandima ete kaboya a surprendre bato ndenge ayaka nde mosala te o bapuissance ebele fo bakate mbongo te ayaka nde mosala te acomprendre ke fo mosala ayaka mosala te yoka soko tonga mboko fana kingaka ti il a compris que fona ya mosala tokotonga mboka na mosala il a aussi compris alliance na sala ekende malamu te on dirait ba voisin bazo respecter accord basala te quand il vient là il veut donner forme na alliance mo basala ozola na eza bato musu basala bo ba respecter ba accord te ba respecter accord te moninga mkono olinga mwasi nanga aobanga est-ce que ça sérieux o respecter ma bozolo ba maman na kobala yo na kobota na obala ma femme aujourd'hui reconnaît que mobile nanga za honnête maman Zuzu moi c'est misuni nabengaki mama mwilu yoki te bakombolandaka bameki mama mwilu bakoki retour afubuki mbango mama mwilu yoka mwasi kitoko toka biso mibale nga na Macron nga na Macron mais Macron nabeta koleka ngai omona madame nanga ti abotelanga bana kitoko oyebi bana daniel safu mayele koleka nanga papa na bango mwana akorigaka baprésident akorigaka mwana nanga azosaka papa Félix a violé la constitution bayoka ngai papa il a violé yebi makambo ndenge mais non nous avons lu ça avec des amis on a discuté Félix a violé la constitution mama na ngai naboti député naboti ministre ya défense soto olandi mboka baviolation poso ezala moto aloba te soki olobi bata moto bayeli na ndako soki olobi basali obo soki baye babuki ndako ekeba na mvuluzi le grand leader na Kinshasa awa yomoni kaka so likambo ezaka na mboka oka makingabwa bandeko nanga bambunza bandeko nanga yakoma baye batondi na ndako ya kingabwa wana wapaka juma ozwi kisensu matete kutu koloba te donc mama bazoyako oka muta moto aleki te nazoleka na ngai opota te donc je voulais dire par là construisons les Congo en tant qu'État-nation Congo lelo eza nation te Congo lelo komi kibudi un État fantôme un État autorité morale na bundaka bitumba Kabila zaka yemo lo bakomi mibale pasi tala bapoa na bango mais na puissance ya kimbangu so na simbi bona tout ça bango mitu tout bakwei tala lobi na lali na olota Félix akokanganga kingo nazofinanga kingo me natikaka boye tala liboko moko tala munene na Félix akwei nalamuki bamwasi nini nazolota Félix azofinanga kingo me natika liboko moko ka akwei na oyo eza bonzambe eza basine
moni bandoto ye mona na bengi papa Simon e mona bengi papa Cardinal Ambongo papa tala na loti ndoto Félix azo finanga kingo meta na tieli boko bakwei abi mwana na oza na pouvoir oza na mission pour na Congo parce que président azo symboliser mboka mais yo loti ya ko fina o kingo tala na poids Félix tala poids na ngai 62 kilos ndeko wana kufite na sandoto nazoganga nasali nini na beleli echeti sekeni wa mulumba wakabeyaka mwanga bara Félix akwei lomoni esika tozokende esika pete te me nzambe aza na bato oyo aye aponi ata aza mabe ata aza mobola ata botami na famille oyo bayebi yango te neti lokola biso nani ayebi famille na ngai nga moko nalakaka mama na ngai nakotombola famille oyo kombo ya papa na ngai ekobunga te lichemuni ekomata jusqu'au sommet yango ezomata bofinga bosala bo nazongisa te zuwa na motema boza na zuwa motema ezoswa o biso bakongo tobenga keto moni keto osala vaisselle boni lamuka les espoirs à Congo lamuka c'est l'armée citoyenne o nga naza général bagénéraux baza na bango ebele ya force terrestre force aérienne ya mai ya nini mais général penda général okama ekumbaki Chaka Zulu les gardiens du temple eza dernier safu bomanga tika Congo ekende liboso oye penda boye masasi bomanga ye oyo likolo babenganga Marie Ngouabi. Je salue tous les amis du Congo en face. La plus grosse bêtise du Congo Brazzaville avoir sacrifié Marie Ngouabi. Marie Ngouabi oyebi akufandeli aondo défendre des thèses na ye ya doctorat en mathématiques. Déjà moni loko Félix atosala centre solaire. Déjà dans les années 70 Marie Ngouabi parlait déjà de l'énergie solaire. Donc Congo Brazzaville ba boma mutu oyo ba otika o récupérer te ne bani ba boma Daniel Safu bo regretter mikolo ba be nga Marie Ngouabi ya Marie Ngouabi. Donc nazo confirmer na bana poto diaspora Daniel Safu toujours à la Mouka. Je soutiens les 4 présidents Moïse Katumbi, Jean-Pierre Bemba, Muzitu, Martin Fayulu. So meki na bato 4 ana okuta na nzela na okokate pema okokate. Mais qu'on se le dise, Martin Fayulu a une incarnation, il y a un nouveau leadership na biso. Lelo na Congo pe na Kinshasa. Donc on s'en mate. Les sentiments, les tribalisme des biso za ba tribaliste. Ngaza mona Kinshasa na oza tribaliste. Un Kinois a oza tribaliste. Mais ceux qui bango ba tribaliste to ko opposer bino bande ko na biso. Ils a la salité. Bichopo libanda, misu libanda makila na balabala. Somo Nicole Katani to lingi biloko na te. Déjà na est to perdre bande ko na biso belé. Et belé. Nana lancé appel moko avec ta permission. Docteur Mukwege, ta caméra. Le Rwanda nous a tout pris. Le Rwanda nous a détruits. Mais le Rwanda, en tout cas, on a vu prix Nobel de la paix à Bissoté. Si le Rwanda touche à Docteur Mukwege, si le Rwanda touche à Docteur Mukwege, nous allons déclencher. Nous allons déclencher. Je l'ai dit, un jour, le Congo va coloniser le Rwanda. Un jour, le Congo va coloniser l'Ouganda. Un jour, le Rwanda paiera les prix de la trahison. Faut que vous sachiez, Kagame wana bango nyonso, bazu énergie awa. Kagame azola à la Grand Hôtel. À l'époque, Mobutu président. C'est une trahison, ce sont des traîtres. Le Congo les a aidés. Le Congo les a aidés dans ma baba classe.
Sauf que na ba Rwanda ba cadre na bango, ils ont étudié ici. Ils ont étudié ici, mais ba bungula kaka, ba mo sala biso aventure. Rwandais ma obi a commis congolais. Mon aventure ba mo sala biso. Tout ça c'est l'absence d'un état-nation. Mais aussi là nango. Je salue monseigneur Bokundu. Alors baka bana na biso. Bako yakalobi. Bako récupérer nous. Dans ce sens. Donc Daniel Safou nana bakisa élément moko ya makasi o babengani na Faden House. Non, c'est un montage. Un général babengani na armée na ye so mona c'est que armée kufiti général zo kumba bakosi tango na ye population bayembeli na nzela sa foyer Safu mokonzi ya terrain na koti na lupango nake na saluer président Eli Ekumbaki Martin Fayulu Papa Bonheur salut to bandika osola na libana na yo natiki président mais le président bi Daniel Okeneke tika ngala ke na bi président to ke nzela mo batu batomboki yi aza leader pourquoi apesa ki Jeannette Kabila fleur faut la télémi à maîtriser ba image des acteurs à maîtriser ba boyo ka Daniel Safou ceux qui police a posé acte boye ba pourquoi poser acte ngaza leader ngale mnaza censé conduire peuple à conduire ngato na télémi na bisi bango devant le peuple on s'incline bino bo senga senga pardon na senga pardon 3 fois bo pardonnenga ba beti maboko na kitina président Fayulu na zone bayini na ngai ceux qui sont jaloux de moi baketo bazui image tango batu bazo tomboka ozola musalo nga na sali pona Martin Fayulu esikoyo balingi bakwesa ye ngala ndimi na futa masumu bafinga ngai bafinga mwasi na ngai bafinga bandeko na ngai bafinga mama na ngai bafinga kimobola na ngai bongo peuple a kobenga na ngai je soutiens Martin Fayulu Madidi Ekumbaki je soutiens Jean-Pierre Mbemba Bayi Moto je soutiens Muzitu hein? Je soutiens Oyangai ya Mutema Mondele Moindo Moïse Katumbi hein? Moïse Katumbi zola na bango 4 wana soko ye ba petit na matete basale nzembo basale nzembo otika aloba Mondele Moindo otika aloba Mondele Moindo toyo kaka ete bamona ka ete basali Katumbi chapu yoki matete basali nzembo babengo Mondele Moindo otika aloba Mondele Moindo. Donc 4 wana c'est la volonté, l'expression il y a peuple congolais. L'unicité il y a opposition. Yona no yo boye biloko wana. Tala na to comité. Oni Daniel Safou. Na na comité bitumezo koba. Mais o azomo na komi Italio. Lolendo wana na kokangote. Na to comité to bandinde. To kokoma na biso. Nzela ya mulai. Oh nzela ya mulai. Ils étaient sur le lieu mondara na biete ngana komi Murumba. En tout cas, merci beaucoup. Daniel Safou, en tant que député, il y a un point de vue. Pasteur Sony Azalazaki a comme chef de l'église de Réveil. Balamoko, Balongolié, Pasteur Dodo Kamba. Point de vue en tant que député. Point de vue, pour la pasteur Sony Azalana. Moi, j'ai escroquerie, j'ai génie. Tous à la bateau, tout font la mise. Sonia Sani. Pasteur Sonia Sani. Moto Azalaka a sali 18 ans. Kankez a sali 18 ans. Sonia Sani a 6 mois. Non. Moi, Daniel Safou, je soutiens Sony Kafuta. Moto Ebisanga na aux examens d'état à 6e, il a prophétisé. L'autre collège, tu as autant à côté 20 mai, tu as Nanzela, na la médaille à Saint-Rita. Aïe Singaï. Médaille à la Tena catholique. Et une médaille à Saint-Rita de Cassia. La scène des cas impossibles et désespérés. Elle s'est examen d'état. C'est mon pasteur.
dernièrement yebisi ngai na fête ya Laurent Désiré Kabila abi yo oremplaçaka Tshisekedi na mboko ça je dis abi yo okomaka Tshisekedi wa mulumba na mboko Soni Kafuta donc o bazosala wana bazocombattre ye mais lelo foto ebango bani bapere l'église de réveil Soni Kafuta Poutino Mutombo nani Kindomba Kakenza, ce sont des pères fondateurs de l'église de réveil. Bango ba memi lingomba likambuana lelo ekomi likambu ya motuya. Il faut retenir l'église de réveil représente 30% ya ba Kristo. Menanzela nyungu bakiti bakomi bongo 19%. Mais misusu bakoti koto bazomi na bango église catholique. Kwa mikolo bato baosepela monseigneur ya mbongo cardinal ya mbongo ye mpe lisusu me bayuma bango mekofinga ete monseigneur ya mbongo akoti FCC cardinal bobusani tala eza chance toza nango na mboko tozwa cardinal ya mbongo le cardinal ya mbongo n'est pas loin ya cardinal Malula muna mbongo eza ngolu ntango azobaki na 2023 soki élection eza te na obengana Félix bona okonte na mbongo te ambongo kaka na fukami le papa babebisi sous constitution yo moto sunga biso na constitution tala ochanga bo Daniel sa kufukama au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit amen kende Félix okei na lobaka liloba moko tiens moche kaka bome bua na ntoto moche me bula moche kaka. En tout cas, merci beaucoup, honorable Daniel Safou. Diaspora congolaise. Buketu premier, oyebi ke yo ozala ya ngai. Nayebisa ko obwaka elikia te nazali. Bakosombanga te lokwa na lipa. Bato natangaka bakufa bakoma balobeli ya Congo, Mbumba Philippe, Fumukimbangu, Nzenzalan, Lumumba, Tshisekedi nako trahir te. So na trahir eza malédiction. Donc c'est-à-dire dans une kati ya dimension spirituelle ya bokoko na biso. Na nzela bokoko ba wi osomba lokola likaya bute. Oyi pe ko brader lutte te. Je continue cette lutte. Ti na kokoba nango. Mingi kimbanga lobaka. Mingi bakokufa, mingi bakosomba bango lokola makayabu, mais mingi wa bengi banelaka bakomema bitumba tina suka. Yango wana na makambo ezoleka ngai moto afinginga afingi mama nanga na tango ya kala tango naki journaliste mbata nazobisi tango naki journaliste pour aider pour dam mais ce que la commis homme d'état soko fingi na meli soko fingi na kangi mutema na kangi munoko donc na banga omuninga ndeko nanga na banga kabu na banga kaka nzambe moto okokufa lobi yo mona bozopotana na moto olamuka na ntongo bo akufa eka na moto siko ntina nango korone bomi ntina nango ntina na biso ntango oza na pema boye nakobanga o te na mpe député na obango na nini na bango te population ya vota na bango na nini nga na banga kaka nzambe yo shwa ya mashiya fumuki mbangu bango kana bangaka kaki kakongo kingonza kya kingonza kya Mbumba Philippe bato na tanga kana ce sont des esprits supérieurs na ko vivre na tricherie te na ndo lia mbonga bato te mais peuple a sokoli ngai frère on appelle ça qui c'est une occasion c'est anniversaire ya collègue na ngai Jeannette omemaka kado yo mpe te esili te kado te frère nde enga natelisa na bacongolais nga kutu na sina nanga accord te tala na osala ngo na bino nyonso bomona bongo bango accord eza basinya wa congolais na yebi ngai na ye napesi frère bato bazomona mais ya bango na nkuku na sa mesa
oyoki bebeli bon yoka bato bayeba yango Félix na Kabila bakabola Congo Félix azwa justice Kabila azwa seni tala na mboka la biso bakaboli Félix justice Kabila seni likopana tokobebisango un bon matin ka peuple congolais diaspora congolaise Neneb Sabino j'ai du respect au Soumaki Bisso. Tant que tu Sabitumba, je dois reconnaître la diaspora nous a aidés. Les lois, vous allez appeler l'Ikana Bisso. Et si tu as un Kwanga, mon Outara Suisse, mon Outara Londres, mon Outara Allemagne, mon Outara Paris, hein? La diaspora congolaise, na kotikala kozala ingra na bino te bosubaki biso bokoba na bongo kaka bitumba po tolonga yango biso tozobunda na kati bino bozobunda libanda buketu premier na gumbami tika ofinga fayu tika ofinga mbemba surtout fayu buketu tika buketu to kotaki réunion armée na bité wala mutu na biso armée za déjà awa armée citoyenne ma stratégie tozo banda pour défendre l'image à Fayulu buketu tiko finga Fayulu am tuna biso buketu linga lobi e Kinshasa to yambo na stade des martyrs na musalo zo sala ko toute sa mitema na biso te ha ya yambo tala yango na katelio na mikitisi ya yambo tiko finga Fayulu tika pe ofinga kwa nini ozo lakisa na bana na biso ko finga te tika ozobunda bituma makasi nana besoin na yo talanga général na peso sali yango buketu premier repos tika ofinga Fayulu azalikia kolanda te ndenge ba pona na IDPS to no benga kadiosha ebi kadiosha zani bakoselo makambe ba aviolaki asalaki boy butika baolo bala Fayulu elo mona osenga ko baleka la TV balobake Fayulu a violé qui reine Angleterre. Baloba. Balé dans la télévision, vous me dites Fayulu, à part $50, a violé qui peut reine Angleterre. Vous me dites Fayulu, à l'ingara moi c'est Macron. Donc on peut se rebeser bouquet. Fayulu, c'est l'espérance, c'est l'avenir, c'est l'espoir de tout un peuple. Tout comme aussi Jean-Pierre Mbemba, tout comme aussi Moïse Katumbi, tout comme aussi Muzitu. Donc la sengi na bino botika ko beta bato na nzoto bozo décourager la sensation mobilisatrice il y a tout un peuple ya buketu na sengi lisusu ya ngoyo le général de l'armée citoyenne na katelo sali ba repo tika ofinga Fayulu mboka buketu eza otetuka moni Congo eza ko tetuka ce qui peuple total limité, diaspora, nabiso, ce que j'appelle la dynamique interne, Mbokekei, moi Félix Nakabila. Mais, tu préparé parce que Bitumba sur les années 2023. On peut être Okokende. Ce qui Félix a s'organisé. Moi, pas te bomba maka. Na 2027 élection, il sera l'homme le plus ridicule d'Afrique et du Congo. Donc Benganaye. Au moins, 80 millions. Batele millions mutumoko. Na mona Congo lobby. Na bomba ratitala. Moninga. Na maman opposant Félix. Na yebi bango bien. Na yebi bango. Tabino tout boko beta la bino. Et Simba, mais son a béto ma fait aïe, c'est que continue. Na yebi on a fana la bango na viva la bango. Na yebi bango. Très bien. Monita ba mbemba ba Moïse Katumbi ba Fayulu ba benganga. Petit sco to comme au salade. Te vieux beaux à la calme. Azo perkite pena ya tolo. On a tout mon. Na yebi bango bien. Tout ce qui se dit, oh bazo mona ke bazu vie na pouvoir oyo. Baliaka babombaka pa 2023 na okawa mzo wala nzela Félix akosala deux mandats nani 0 2023
la mouka tosi pouvoir d'organiser Congo letinga 2023 peu élection on a fait dans la est na ituri pendako na toginda dans la 3 chambres na salon na tala no bato ba okata bato na butu yo dali yo okata derrière safu nena ko katonga moko yo bino bolali menga na batami na sima porte o bato ba koti na ko kata bino bitala bango yo bato ba kana kati bango. En tout cas, merci beaucoup, honorable Daniel Safou. Merci le message de l'équipe. N'habitez l'Ilobasuka, l'Ilobasuka, vous adresser. L'Ilobasuka, c'est un moko. Fallu m'a dit, Fanana yo, ba généraux ba télémi. Et Kumbaki. Donc, n'est-ce pas? N'habitez, si on m'a dit que Bambasu, pour nous finir qui faillit, pour ça, non, ça sert à rien. Mais, tous, parce que c'est la volonté de tout un peuple. Illicité opposition, tous en a respect dans le leader. Moïse Katumbi. Au bassin, il y a un matédo qui dit Boutika, loba, mondele, moindo. Et il y a un temple. Mouzito, on va bien les nouveaux convertis. Tikine Massou, Mouzito, on s'embella. Via Zongisi Bambon Moussous. La Zongisi Nabandou. Totali ma musique to sali donc azongisi bambongo okompoza na azongisi bambongo oye igwe bayi moto Jean-Pierre Mbemba moni marche to saki abi là c'est qui même c'est Daniel Safou c'est petit là à l'avenir oye Fayoul on benga Jean-Pierre Mbemba numéro sur les quatre on benga la vie ba masalanga Mali ba déranger à air nyos ba petio Mali on ba masala ngai ba petio na Mali ba masala ndeko tu fo ba ya ba otala ngai na bibiso ba benga ngai ba petio Mali Daniel Safou mais qu'est-ce qui se passe chez vous ça ne va pas là non nous sommes de l'école de Tchèque Tshisekedi nous chez nous de manière pacifique ba coup d'état na biso pas na biso to linga ngote mais total nan on est dans un savant ba coup d'état n'est pas la biso to linga mais total nan ne bazo kende la so monika ka katula yandi donc ba congolais diaspora eliki o bozo tcha na faille bozo tcha na Mbemba bozo tcha pe na Daniel Safou na o déjà jeté na lobby la tema na mundoko 2023 Félix tu ne organises pas les élections on te chasse Sony na histoire bana biso batanga histoire oh il y avait un président on avait chassé quand c'est Félix organisé une élection ceux qui ont organisé Asani ceux qui ont organisé so Asani ceux qui ont organisé ceux qui ont organisé iyo atosi mobeko likuzi asali démocratie donc on ça le coup pe masanjoli utalisi ete ozana bolingo ya Congo olingi ete Congo kendo boso mais ce qu'on organisé te Sony donc qui sont Sony a jeté et lui Samuel doit kufa tout na bateau en tout cas on a monsieur Zate na habité lo ni yoko bakisa na otolobité et là la robakisa diaspora congolaise mbote na bino beaucoup de respect Fumukimbanga pambola bino nyonso na bandeli susu na mutu na ngai wana ka mutu na ngai ya yango mutu na ngai bokoto mutu na ngai ye naliaka ntsamba namelaka ntsamba nalie likazu na ndenge bokoko azali tobatela ye mutu na biso me mikolo ekomi kaka afingaka fa te tika ya yambo yo mutu na biso bato bayo ya mona aéroport tenu na stade de Martyrs Saint-Denis yo ya sundama ma question si mpona lelo bakestion esili mwasi na nga te boni madame mama bana mama mwilu mama zuzu mwasi kitoko mwasi misuni misuni tala so moni mwasi misuni eza koto
bakeba na baninga se baolula misuni wana mama Zuzu nalela fort bozaka yo na Macron nga na Macron mais petit wala ba misika nga mona na danger mais na mona Macron na oleki nsafu nga na Macron te nga na Macron na David Beckham moni so mpona biso bakoko bino bajeune na kombo nazobunda ndeti yo bojeune fille na bali yo mutu alo kabila tozawa bakatanga mutu mais mama Zuzu atobengi abate na okufa na mobali na nga bagrandeur d'une femme ya omoni ngai zwanga nyonso okozwanga mama Zuzu te mais nayebisaka ye nalingaka Congo koleka yo mpe linga Congo vraiment mais esalaki epasi quand même nde bafingaki ye moko yaza mama mwilo ti réaction ezali ndeni réaction na ye makambo na yo bakotisi ye bolimbisika alimbisika ya mama alimbisaka alimbisikaka me afunde mpa nzambe mpo nayebisa tokende justice abi te totika makambo mokolo moko toyoka mama Mars ake justice mpo afingi tisele biso tolanda exemple ya bato nayebisa yo folandaka mama Mars po ndenge azala na nobenge mama Mars taka bake basali baalliance na change comme mama mwilu bamama mwilu atikalaka intacte donc tolimbisi na biso mabolonga na se mabolongo kaka na se nzambe nde moto akomisinga boza nzambe eza bato ya mokili te moto ya mokili finga oyebi na poto eza bato bele bafingaka ngai bebele baoda ye bele bakufi na corona nalobaka bongo na ye bozofinga ngai te bofinga fumuki mbango ebele bakufa yo fanaka ofingaka dernier sapo banga nzambe kozala keto te na moto mambo olobeze ebele en tout cas prochainement vienaka fayulu nga mona nsima nao babetanga lisasi yo tikala mpo obongisa kongo mikolo nayebisi viera nao bagare du corps na yo oyebi te nga aza bandika baformule ya bandika na nakomi nango après nde mwanda nsemi na mboko senga olandi ngai après apart mwanda nsemi na kongoa sebidane safu bandika na nango abeti moko grenade ekosa na obeti wana na 2023. En tout cas, merci beaucoup, Ono. Très bien habillé. Molongoli costume. Molongoli costume. Baluga petit nanga Macron. Petit benga, grand frère, pour nga vient. Pour se déranger te. Biso za na école honorer moi si. Mama Zuzu, yawa yango yo. Ata babengi papa wa Roma. Nga na kobo ya yote. Ata babengi Rwanda mobimba nga na koboya yo te yayi wana mama bana na ngai mwasi kitoko mwasi misuni yoka yo na asala nini po dimile ba yo asa régime na bitika na tuli boso sali régime misuni ke limo to ezalaka oyo limo na boyi régime to zalaka misuni o Félix Emba mwana mama misuni talaka mama yo minaka mama yo ata babengi papa wa Roma nga na koboya ye te mama Zuzu mwasi kitoko mama mwilu akomisinga député kandaka na obala sous deuxième fois elenge ya feti nayebisi famille na bona opesanaka so mbongo libala deuxième fois sikoya tour eza ya kolia komela kasi banzembo ya madilo wana ata babengi papa wa Roma nga na koboya ye toyebi nzembo ngai nakopanda nzambe apenanga molongani mpo tovanda lelo nazwi ye oyo ngai ya motema bapasi na bisengo to noyebi vocal mo bosami ata babengi papa wa Roma nga na koboya
Je salue toutes les femmes du monde, surtout ma maman congolaise, ma maman diaspora, ma maman nanga Suisse, na bossa na binoté. Ma maman nanga Paris, ma maman nanga Allemagne. Eh, chitoko. Me boula moche kak, ba me bois. Moche kak. Merci beaucoup, honorable. Ma question est si dure. Fili. Trop bébé Fili. Tu m'as questionné, nous avons mis les poids. 62 kilos. Mais tu as pas de ça. Regardez quand taille normale. Taille normale. Soit nous sommes meilleurs. Ebola makolo yani mobimba nango fujiwa biloko bato nanga diaspora ti bape nanga Paris etifo bafujiwa belo ozopesa bango suwa na motema yango fujiwa loko honorable atelemi nga mpe natelemi fujiwara eyokani bien te honorable ezela koza kilo lata bo fujiwara ya bagriffe osaka nango te eza bagriffe omoni minake 2 mois lareke na mambo bilamba fujiwara tomoni tolati biso nyonso me osanti député aza kimo mokoto fujiwara mbati fujiwara ti cravate fujiwara pire petit ya papa wemba bato baye bango te pire petit ya kinkesere me na dernier safu fali nde petit nanga. En tout cas, merci beaucoup. Boyoki ndenge nini honorable Daniel Safa lobby et puis ndenga yemi donc Nasir Maramba lobby est engagé kaka yemoko. Bozaki bela otala biso depuis Irlande bijou et diaka mongolo. Yamboshingo na peso bambote belé na ko bossa na pété Yves Boakungu les jeunes millionnaires pas beaucoup banque na bossa na pété mais c'est Léonard Mabwa Mbalana le big manager l'amont médical. Donc, laboratoire à mon nène à Kinshasa, à limité, dans le BF en tout cas, merci beaucoup. Merci na Jordan Kambala, Tokutani Mbalasima, Poti Kamalab Nabanda Kunabi. Yeah.